Bato oyo ndako basekolaki ya bandako na bango bazo regrete ya po ani basombaka. Awa ezalaki kitoko, awa ezalaki kitoko, ezalaki kitoko mpenza. Eyaka boye kaka, eye kaka. L'érosion oyo, soki tosali bien, ezali oyo ezali mpona donc comme satanique, bato basala po ekozala boye te. Esali deya combien de temps baérosion? Esali combien de temps bande banda? Bande banda etika banda bamosako bakende. Environ ba 1997. Tokotia likupu 97 te, dans les 92, en 92 terre Mobutu abanda kokipe so makambo te, po Mobutu lipango nini oyo ezali awa? Awa ozomona awa, yango omoni oyo asalaki na hélicoptère, fallait mikitaka na likolo wana. Ndako yango mpo eza fopusaka pembeni ya komona ofilme quelque part. Omoni ndako moko eza wana, ezalaki ndako Mobutu. Donc lopango oyo nyonso presque ezalaki ya ye. Ezalaki lopango ya Mobutu? Ezalaki ya Mobutu ko. Sikoyo baérosion yango eza di ya kwa ebandaka ndenge nini? Mbula kaka nde moto ememaka yango bandako? Mbula ebandaka ndenge nini? À partir bango ndenge basala baterrasse, sikoyo baterrasse na bango, olie bakitisa yango ntina se na mai, baye kotia yango kaka likolo awa. Alors libulu ntango ezobukana, ezolanda terrasse, ozomona ezolanda terrasse, ezobukana ti soki okebi te, ekokóma ti na Prince Matadi. Érosion oyo? Bon, ndenge ezokende boye, ebandaki boye, ebandaki awa te. Ezalaki mama na parcelle villa. Ezalaki awa, ezalaki clôturé tout presque. La plupart ezalaki clôturé awa, ezalaki clôturé. Mais c'est Lalu azalaki nani, papa? Mais Lalu, c'était un blanc là oyo abandaki kofanda juste na quartier awa ya Mobulu, ezalaka quartier Lalu. Mais c'est Lalu nde asalaki prince oyo ebandi kutu wapi, début ya prince yango? Non, mais prince déjà si basalaki parce que mama Yebo, mama ya Mobutu, ndako ezalaki awa. Yango moni basalaka lorsque awa quartier ezalaki nano na bati te, basalaki parce que akitaka ya komonaka mama na ye. Ale bablanc wana mpe bazalaki, ezalaki awa na bandako lorsque population ezalaki nano te. Mais l'important maintenant, c'est l'érosion, ndenge eza koenvahir biso awa. On est envahi, bandako ekomaka boye. On ne parle pas comme ça, il faut un peu de discipline. Ata olobi, ayoka ntina na kozwa solution wana, olobi kaka. Bazokosala. Oyo kaka tokoloba, bakoyoka, bakoyoka. Tala bato ndenge bazosevide na quartier. Malembe kutu mino yakitila biso. Tika makambo moye, balongola ata babriques eza te. Balongolaki déjà mwa ndambo, petit à petit bazolongoli déjà. Combien interview? Ezalaki na senga. Problème na biso eza susu ya kolongola te. Okita na mai. Nazomona yo mpona pusani pembeni mpona yo mpona otala komake soki eza yo bandako ezokende. Mama Jwangai. Mpona yebeli yo awa te. Soki na biso opesa. Omoi ntango aopusana. Tokoka te, pasi eleki tala mabulu ta bandaka minene ekenda, tokima kutu kote oyo. Bonne chance. Toke na biso kabila ta tosali. Mama bakina bango, simba maboko mibale, simba maboko. Matisa mama, filme filme, omona filme mama ndeka. Mama kwa matadoki mwaje. Yo moto biloko mata place wana, basima na loboko. Yo mata mata na nsima ame ekoma kaka boye, tala bato nde tokoma obendaka kaka boye. Banzanza moto ozomona mpasi ndenge ozokosalela, kasi ifo loba ndenge ozomonela bapasi na kosala misala. Bongo koyebela yango ndenge nini? Oyebake voi na yo ndenge nini? Deja yango bakoyela mbango, oyeba nini voi na yo ndenge nini?